Voilà. Vous faites explication côté de ça. Vous faites ça. Tu as la gomba. Oui, oui, tu as la gomba. La cache à neige. Ah, la boca suisse. Voilà quoi. Il y a un bon neige. Papa Roger Nicolas neige. Ils ont foufouté, ils ont fait farinité. Ils ont fait la neige. Donc, ils ont fait l'île. Ils ont fait la neige. Donc, ah, na ngomba ya Martini. Ngomba Martini. Aha. Na kati ya Switzerland. Vraiment. Nzela kati ya ngomba ba voiture pezo leka. Ouais ouais. Papa Roger yo. Ah. Ah. Donc na lili terrible. Na linga ba no la sanga pa yo yo. Ba lokota ba voiture na pa yo ba. Nzeto yo. Ba bouge la ba France Suisse na ba héros. Exact. Mais na yebisio malili somo na kokite. Donc na zongi bande kwa kin na zo sabino. Ma solo eza matata mingi. Frère bata konto mutu kinwani na. Bazande benda kotoyo. Po na yebisio soki mutu. Ya ba kotoyo. Atinde lui ata moi. O ezali quelque chose, faut dire merci. Kosa na langage wana te. Moi 50 euros. Je suis un peu plus de Tata, Tala, je suis un peu plus de Kouéa. Je suis un peu plus de na sacrifice. Je suis un peu plus de sacrifice. Je suis un peu plus de sacrifice. Je suis un peu plus de sacrifice. Heureusement, je suis un compréhensif. Je suis un peu plus de Je suis un peu plus de temps. Na kati na oye zali banque de sang. Makila oye yebili mutuna makolote soki ba bendango na sereng. Soki na nini jamais amela. Ngungi se rassuraka na makila oye bendi yemoko. Yemoko. Na vimi bundela. Kutake likia na motote. Kotal la mutu yaya e bandela kindo kinde ya ngwana. Bunda yaya. Vie za bagar. Nenge bande kwa poto. Ba bunda. Soki muta meki ko sala tamwe lo kwa muke. Yaya. Eza mama na sacrifice. Faut dire merci. Yango mutu nyoso tu oyo alia kambongo muta poto na ndinga malamu te. Sans kutu mutu wana loba. Nzambe te muta osimba ye. Na ye moko satana muta koloka yo. Po ako kamwa yo. Satana yebi realite ya makambongo ndengeza. Ya yebi. Nenga bundisi laka batu kotoyo. Eke mutu wana sali efora tuita mwe loku. Batindi lo na kin. Obando tela. Mbati ozui okitisi taibas. Merci beaucoup. Amen.